Tapis rouge Suzuki Nsonina de son vivant. Bato baloba lelo bakoloba ngo. Ntango oyebi ke bapesa da bapesa tata na yo mbongo aya liesa yo. Bapesa ye mbongo ofele ta. Bapesa ye mbongo ofele ta. Nandimi te ke tata kabela ya Dadi Kitambala mbongo ofele ka sans tourner nandimi nanga te. Po ya Dadi aza mobali mpenza avec H majuscule. Po bokabele mbongo il sait qu'il faut tourner atoki aya pesi son énergie. Donc quand tu t'appelles productrice, obibenga productrice pourquoi? Parce que banda koproduire bafilm eloko kaka naza ko produire bafilm yango normal kaka 100 ba 150 yango mpe yango cachet nini ya comédien nini yango azwa 150 $. Ata na chaîne yango ya bino bwana, bino bwana boss yango, bino bwana la patrona, tosala eloko yango bien na la patrona yango apesa bino 500 $ na mutu. Boyesanga cachet ni mutu nini yango atournaka kuna azwaka 500 $? Ata ye Bijou la reine azwaka 500 te. Ata Bijou azwaka 500 te. Bosanga comédien nini na joua pa bela azwaka 500 $ ate? Donc ça veut dire que bozwaka ba 100, ba 150 à la limite, suka. Ntango bobanda opesa ye Dadi mbongo yango aya olesa bana, ese babi l'homme vivra na beko na sueur ya front na ye, eza motoki na ye aye atourne, bopesa ye mbongo aki abokoli badati, c'est logique. So okota chaîne na ye, alobaki moto apesa ye mposa asala chaîne, c'est tata. Au moins kutu ye aza conscient, aza reconnaissant. Ndeti Sila aza na reconnaissante de son vivant ke moto apesanga courage asala chaîne, c'est tata. Mais est ce que mpe tata azalaka reconnaissante ya koloba ke moto apesanga goût ya tata, moto afungola makolo ya théâtre, c'est via question mark? Tomata tokita, fo toyeba, toloba makambo mosusu vérité, tosola pembe ti bobi ke Sila reconnaîtraka moto apesa ye mposa asala chaîne, to moto ayesa afungola chaîne, moto afungoyelaka ye chaîne, moto alakisa nde bakataka publicité, moto alukela ye baabonné, moto agangisa ye na télévision, moto abinisa ye babacook, c'est tata. Tondimi, au moins kutu Sila, elle est reconnaissante, ayebi, andimi neke eza tata. Sikoyo acomble plus fort bino moko tata, est ce que place awuta aza reconnaissante? Il faut botya biso na défi, il faut bojouer se vie ya principal, bokoma kojouer se na baprincipal mpenza. Botie na miniature eza pendant 4 films, tokanga na monoko. Boluka reconnaissance epa Dati, nde bokoluka reconnaissance epa Dati ka Dati aza na reconnaissance moko te. Kozala aussi longtemps babi eotala likolo, ekita de génération. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Wana nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamarié, okodécorer mituka, okola perruque, tout, location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. C'est toujours un réel plaisir de vous retrouver à chaque fois devant vos télévisions, tablettes, parce que c'est notre devoir de tous les jours de vous servir, de vous tenir compagnie, peu importe nos différents problèmes, peu importe nos stress, peu importe nos difficultés, peu importe nos fatigues. On a eu cette obligation de vous tenir compagnie, de vous servir, c'est notre obligation, c'est notre devoir. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News Télévision, à la présentation, vous avez l'habitude de retrouver toujours deux Carré Bachia, l'homme de Boya et Makamboeza, garçon 1m70 par chaque Kingo Mwambe. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. On dit toujours vos remarques, vos suggestions, ça sera toujours la bienvenue auprès de Vérité des Officiels parce qu'on a vraiment besoin de ça pour notre avancement de notre boulot. Voilà, on a vraiment besoin de vos remarques et vos suggestions. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Merci à Kinshasa de nous avoir choisi. Merci au partout au monde. Merci à Paris. Merci Belgique. Merci Autriche. Merci Turquie. Merci, merci par-ci par-là. Merci Dubaï. Merci Kinshasa. Merci Brazzaville. Merci par-ci, par, par-ci, par-là. On vous dit un grand, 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 grand merci. Vous suivez cette émission en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo, la capitale de Kinshasa. Voilà, abonnez-vous massivement sur notre chaîne afin de rien rater, afin de rien louper. Voilà, on vous dit un grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de suivre cette émission jusqu'à la fin afin de rien rater, afin de être connecté par rapport aux différents grandes actualités parce qu'on a besoin de vous servir. On a toujours le souci de vous servir, de vous tenir compagnie pendant 40 à 45 minutes. On vous dit un grand merci. Abonnez-vous massivement, prenez le temps de nous écouter. Bon, comme un mot décarré à Koloba. Voilà, on est toujours, on a cette obligation de vous tenir compagnie. On n'a pas tout ça, toi, tu as donner des leçons, tu as monopole de vie, mais au moins on fait seulement juste analyse par rapport à propos auto dans les réseaux sociaux, par rapport à par rapport à artiste, on a cette obligation, surtout monde na avantage na biso tokoki koloba. On vient pour donner notre point de vue sans kocritiquer, sans kofinga qui que ce soit. On dit un grand merci, merci à tous les abakouk oyo balandaka biso de partout, merci à tous les warriors de Fally Ipupa, merci à tous les Gaulois, Gauloises de papa Hervé Babi Adidas Arena, c'est pour très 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 bientôt. Merci à Spiritas, merci na bato tout oyo batalaka Vérité News Télévision, bafanatique tout, il y a la bonne musique, pourquoi pas aussi il y a bacomédien, comédienne oyo balingaka bashia, oyo balingaka bashia. Voilà, on vous dit un grand merci. Aujourd'hui, on va beaucoup parler de beaucoup de choses. On va essayer un peu de beaucoup toucher la mike mike par rapport à l'actualité. On dit un grand merci à celle qu'on appelle Madame Roca de Paris, Madame Roca de Paris. Un grand merci à vous, un grand merci à Madame Alima Kamara de Prix Brazzaville, Boss Lady. Un grand merci aussi à Madame Edwige Kaboukou, trois fois star, Nara Kanaba Madame. Nga na kaka na bamadame. Soki oka madame, soki il faut na décarré, soki mpenza oka madame, il faut lekaka aya nde bamadame balekaka. Soki oza madame, faut na sentir oza madame. So na sentir te, seki nono oza madame te. Mpo na sentir oza madame, faut dekaka confirme, faut libanga eleka, faut na confirme awa, mpo eza cathédrale ya baanalyse. Babi désormais cathédrale ya baanalyse, c'est Vérité News Officielle. Cathédrale ya baanalyse ezalaka nde awa. Donc soki tosaleli analyse awa, seke oleki na cathédrale. Donc na cathédrale tosambelaka okombo ya Tata, ya Mwana, Elimo Santo. Donc, on va essayer un peu de beaucoup parler de choses. Voilà, restez connectés afin de rien rater, afin de rien louper. Parce qu'aujourd'hui, il y a boire et à manger. Ba voice ekotambola, ba vidéo ekomata, ekokita, bato bakolobaka, bato bakosalaka baanalyse, bato bakocontinuer kofinga. Donc makambo mpenza lelo ekoloba. Mais avant tobanda makambo ya koloba lelo, faut topesa na bato bakiti bavanda kitoko babebi. Voilà, tozopesa na bato bakiti bavanda. Naomi Barcelone, mwasi mabota, mwasi avandaka na mobali ndako moko, ape babotisaka ye. Zwa kiti, vanda. Okosala mwana wale, okomelisa mwana libele, okolia wangila, okolia pondu batya masangu, okolia yango. Zwa kiti, vanda avec beaucoup de respect. Tokoloba bato faut bazwa bakiti. Siffle eza wapi? Ah, bolukela siffle po faut bato babetama basiffle, bato bazwa bakiti mpona nozala siffle. Siffle kozanga te, siffle faut ezala. Naomi Barcelone, zwa kiti, vanda. Naomi Barcelone asali émission to mpe asali live mpona kointerpeller kaka bato: botika ofinga mama ni mama. C'est la patte, eza mbala liboso teke Naomi asala sortie médiatique mpo apekisa bato batika ofinga mama Olive. Na makambo oyo eto nginda awa, Naomi na bacoquette basala basortie médiatique, balobaki, bapekisi babi botika kofinga mama Olive, batika kofinga mama Olive. Soki comédien, soki Naomi Barcelone aye koloba ke botika mama, botika kofinga mama Olive, où est le problème? Mais apparemment, franchement, makambo mpe boso nde bomaîtrise yango te. Oui, certes, bozaka makasi na baclash, bozaka makasi na mafinga, là c'est votre point fort. On vous toyebi bino mpa makasi na place wana. Mais apparemment bokala problème baargument, bokofinga neti basolo tufino nyama. Oh, à la base na bato nyonso bafingaka, babakama na babakama na Barcelone te, ata totia na bamida na baese, parce que oza bacamarade te. Soki Naomi abike botika kofinga mama Olive, Nde asali problème, nde amassacre kombo ya mutu, nde afingi mutu, nde abomi mutu. Mais soki conscience na bino, enfin, moi je comprends pas, il faut toko se voiler la face te. Mutu nyonso conscience ne faut reprochake de quelque chose, et surtout bato bazwa ngolu, bazwa grâce, oyo bapusana pembeni na mama nima. Ezaka ngolu, eza grâce, eza ngolu, eza grâce. Soki eza ngolu te, bato mosusu ebele na bavie normale baka baleka ba inaperçu. Makambo toloba, to koloba ngo, ata bofingi Naomi Barcelone likolo, Naomi afanda na mobali, mobali apesa ye mwana. Parce que yo tofinga Naomi Barcelone, yo moko bando ofanda na mobali, na mobali apesa yo mwana te. C'est ridicule, c'est décevant. Bofanda mobali ndako moko, kozwa zemi te. Mais Naomi Barcelone otiki sasa ndako rk motyanga abwaki the king, aboti the king. Ah, mwa mwasi wa molongi, félicitation, oza molongi. Babi, le bienfait n'a jamais été oublié. Babi, le bienfait n'a jamais été oublié. Bolamu ebosana te. Bacrédibilité lelo banomi basolo bazwa na bavie, c'est grâce à mama ni mama. Barespect bakoma korespecte, c'est grâce à mama ni mama. Donc bolinga baindividu bao te, bayeka lelo, bayebi force ya mama wana te, bayebi force ya mama wana te. Bape, non, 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 non. Bino bokamusanga à la place boyelaka biso bainsulte, boyelaka biso, boyela biso bapreuve. Ti lelo dati atiki bar likolo, moto akolongola eloko wana te. Mais c'est ridicule. Ebela bacommunicatrice, ebela bacommunicateur bakuna, bokolongola eloko dati alobi te. Mais tosala eloko yango mpe bien. Nayebi ebela bacommunicatrice oyo bazala mona balobelaka tata, mpo lelo kaka tata, balobelaka tata. Mutu moko to kolongola eloko wana. Quand bosala basortie médiatique ya mafinga ya kolobaka ke o dati ndumba yango promoteur, bafaux débat, amenez-nous des preuves tangibles, amenez-nous des preuves qui est palpable, oyo tozomona, qui est vérifiable. Parce que ntango dati ayaki, ayaki na bapreuve te, mais aloba kaka, epesi baretombe. Babi ke tata telefone epasuki, display eza na botour. Balobi tata siffle, babi tata telefone epasuki, display etike botour, telefone ezomona te. Likambo ndele boye, babi tata akoki kodigérer likambo oyo te. Tata monika bongo telefone epasuki, abi abambi telefone ase, tata akoki te. En passant, noko badati, zwa kiti vanda. Yo mpe zwa kiti vanda, naoyela yo. Zwa kiti vanda, mpo toshite na dossier ya Vincent. Zwa kiti ovanda mpo miyoka. Normal kaka juste kointerpeller, alakisa biso ke avandaka ndako na mobali, mobali apesaka bana, c'est tout. Mwasi nyonso ya libala so avandi na mobali ndako moko, faso azemi, mpo mobali mpenza ya mobali mpenza ya muye ya garçon mpenza abwaka loboko bangi makambo tu, il faut apesa mwasi zemi. Il faut, c'est une obligation. Bovanda ndambo, bozwa zemi. Boleso makeye na balive na matambo, olekisaka kosala biso balive na bacor ya kokotelaka kotelaka. Boya kosala, boluka na basolution, kozwaka na bazemi, mpo bino wana mibali na kati ya ndako oyelaka osila te. Sila na mobali na ndako te, déjà la base sila ya célibataire. Parce bino bele so bakashe kibwa bamarie na kimari yango ya bino, babala bino na mibali yango ya bato, bobimaka na bango, bozwa zemi, bobota, bozwa zemi, bobota, bozwaka bazemi. Bino bana mibali, sila ne ekomba, sila koka ne olinga te, sila ne batrompe ezika, bakate michopo ye nyonso, ekende akota ménopause. Oke, tondimi. Parce que bino bana baménopause te, bino bana ba âge ya mike, bino bana ba 25 ans, 27 ans, bozwa bazemi, bobotala mibali yango ya bino, mpo bofingaka Naomi na soni, bofinga no kaka Barcelone na soni, mpo Naomi kaka juste kointerpeller bino, botika kofinga mama. Un point, c'est tout. Abomeli nani? Aluki scandale epa nani? Vous manquez des arguments. Babenga baarme bafaible. Toyaka kofinga, esala yango eloko malonga te. Contraire, quand vous insultez bato, afinga imbécile, afinga zoba, nga mpe nafingi yo mpe zoba, mpo ntongo ofinga ngai ya mama, mpe ya mama na yo. Dati ingrate te, bona likambo ingrate oyo vite fait. Sur quelle base botraitaka dati ingrate? Natali live mo, babi ke dati yo, yo tosola bien, yo tata na yo, tata apesa tata na yo, tantine apesa ye mbongo ya liesa. C'est logique, mpo mona ataloza mpa dadi. Tosama bango mpe bien, tosala yango bien mpe nde bobe, tosala yango bien. Na kilelo, paix à son âme. Totyaka na kilelo en vie. Dadi Kitambala, tapis rouge, toki nsonina. Atelemi fini ya théâtre anga boya Dadi. Fini ya théâtre anga boya Dadi na kilelo. En passant, tous les abakou, je vous salue. Fini yanga boya ya Dadi Kitambala na kilelo. Boyesanga fini ya sango. Oyo asala théâtre ya Dadi atelemi boya azalaka molai mbinga. Oh, ya Dadi presque basi baza ba comédiens. Baza ba comédien, ba jouer ba théâtre. Sikoyo un moment donné, bozoya kofinga moto yango akufa, il faut botuna na basomo na ye. Ye Dadi aza garçon somo, atika somo na théâtre lokola na biso ya muyaka na poto. Aya moto baepaka moto basomo na bamatière na bien basérie wana ya baarme, ya bazolo, ya babale, basérie wana ete ya bafilm ezobouge. Bato be bazala wapi ntango akoma bafilm, ntango azomarquer époque? Bato be bazala wapi? Bino bomoluka ba oh, toloba mama mpe pembe te, tosona to siffle ya Dadi Kitambala, tapis rouge, tozoki nsonina de son vivant. Bato baloba lelo, bakoloba ngo. Ntango oyebi ke bapesa da bapesa tata na yo mbongo aya liesa yo, bapesa ye mbongo ofele te, bapesa ye mbongo ofele te. Nandimi teke tata kabela ya Dadi Kitambala mbongo ofele ka sans tourner. Nandimi nanga te, po ya Dadi aza mobali mpenza avec H majuscule. Po okabele mbongo, il sait qu'il faut tourner. Atoki aya apesi son énergie. Donc quand tu t'appelles productrice, obibenga productrice, pourquoi? Parce que banda koproduire bafilm elokana baza koproduire bafilm yango normal kaka. Nandimaki esila koma koproduire bafilm à l'époque, ntango baarme lourd ezalaka, ntango baalpha bokole bazalaka, ntango bamajor zolozolo bazalaka. Nana ndimaki lelo bacomédienne bango bakokoma baproductrice? Pour preuve, bapesaka ba 100, ba 150. Ntango mpe cachet nini ya comédien nini yango ba 150 $? Ata na chaîne yango ya bino bwana, bino bwana boss yango, bino bwana la patrona, tosala eloko bien na la patrona yango, apesa bino 500 $ na mutu. Boyesanga cachet ni mutu nini yango atourna akuna azwaka 500 $? Ata ye bijou la reine azwaka 500 te, ata ye bijou azwaka 500 te. Bosanga comédien nini na joue pa bele azwaka 500 $ ate? Donc ça veut dire que bozwaka ba 100, ba 150 à la limite, suka. Ntango bobanda opesa ye Dadi mbongo yango aya olesa bana, ese babi l'homme vivra na beko na sueur ya front na ye, eza motoki na ye. Aye atourne, bopesa ye mbongo, aki abokoli badati, c'est logique. Elo esala dati bongo parce que ana tata ta na mama te. Moto otelemi na théâtre, moto faka atelemi na théâtre, ateki ye soit disant papa leki. Tokóma na dossier mpe zwaki ti vanda oteki mwana likwa babien matériel, osacrifie mwana ndeko na yo likwa fufu, likwa loso, likwa 50, likwa 100. Mpo kutu dati kutu mwana Dadi Kitambala direct anyokwami, ebongo acomble plus fort. Yo kutu osala théâtre, tosala théâtre, asala théâtre, tonton azoleka leka na baémission, asala théâtre oyo azwaki ti vanda. Soki kutu dati kutu ajouaka suka nango, azwi kusuka na 12, azwi suka na paradis, bonpopon à la popo, bakati ye, ebongo acomble plus fort. Yo kutu yo base servir na yo kaka, base servir na yo, osacrifie mwana ndeko na yo. Soki dati azalaki na tata na mama, soki azalaki na tata na mama babota ye, baka batelema baye balobeli. Eloko aza na tata na mama te, oyo moto atelemela aza te. Soki eloko tolobaka boye, alama par exemple babike abi soki osekisanga ye mbongo wana basengana, ozofinga ye lelo aboka na mbongo ya poche ni, eza logique, eza normal. Azalaki tantine na ye, azalaki mpe, aza mpe, peut-être akozala mpe kaka tantine jusqu'à preuve du contraire. Peut-être akoki kozala mpe tantine jusqu'à preuve du contraire. Azalaki kama na papa nyonso mpe petit na papa nyonso mpe ndeni totya. Soki akabeli mwana ndeko ya camarade na, oyo le problème. Donc soki okabeli mutu, fo mokili mombe mpe eyeba se topesi bato, bapesa bato, topesi bamour en raison, se topesi batendresse raison. Donc soki okabeli mutu, fo mokili mobimba eyebaki okabeli mutu. Soki okaba na complexe, seki okaba na complexe. À un moment donné, ntongo ya kosala baanalyse, il faut na boyeba makambo booloba. Oyebi ke tata kabela mbongo, abokola, abokola to mpe akabela na mbongo ya poche na ye, eya mpe mabe pe te. So akabela mpasi azalaki mwana na ye, ye aza tantine na ye, eya mpe mabe te. Siko lokwa akabelaki, seke ngai nayebi ke mama na mwana so baosolola lisolo eyebanaka te. Neti papa akabeli mwana mbongo, akobeta lisolo epa nani? Abeta lisolo epa epa leki, mpo leki mpa senga abeta te. Sikoyo koma sefeke yo tata ozokabela mwana no mbongo, obeta lisolo epa bakike ce soir, obeta lisolo epa n'importe qui, bayebaki okabelaki mbongo. Soki okaba na profit, soki okaba na sentiment, okaba pa mokili emona yo nde tolobaka matalana. Seke ezaki ya kokaba ya matalana mpo akomo ekende sango ekende. Non, non, tozalaka vrai, tozalaka vrai. Dadi dati wana so tata bango azalaki avini yanga alobela dadi bacomédien ebele wana bafanatike ya, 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 ya nani. Bino boluka reconnaissance epa dati, bino boluka reconnaissance epa dati. Ta dati aza na reconnaissance moko te, kozala aussi longtemps babi eotala likolo ekita de génération en génération. Soki yo moko d'abord likolo oza na reconnaissant te, ebo bato asele bazala reconnaissant? Non, non. Pour preuve, bato nyonso mpe peut-être nani tata asunga bazalaka baingrat, c'est pas na ye baingrat. Pourquoi? Parce que ye moko mpe azalaka na ingrat place bato basungela ye. Otokende yango losi, tosala yango bien. Oh, nalobi e l'ingratitude est condamnable. Na sepa nde borapelaka so okoti na chaîne na ye, alobaki moto apesa ye mposa osala chaîne, c'est tata. Au moins kutu yo aza conscient, aza reconnaissant. Ndeti sila aza na reconnaissance de son vivant ke moto apesanga courage osala chaîne, c'est tata. Mais est ce que mpe tata azalaka reconnaissante ya koloba ke moto apesanga goût ya tata, moto afungola makolo ya théâtre, c'est via question mark? Tomata, tokita, fo toyeba, toloba makambo mosusu ve to tosola pembe ti bobi ke sila reconnaîtraka moto apesa ye mposa osala chaîne to moto ayisa afungola chaîne, moto afungoyelaka ye chaîne, moto alakisa nde bakataka publicité, moto alukela ye baabonnés, moto agangisa ye na télévision, moto abinisa ye babacook, c'est tata. Tondimi, au moins kutu sila elle est reconnaissante, ayebi, andimi neke eza tata. Sikoyo acomble plus fort bino moko tata, est ce que place awuta aza reconnaissante? Il faut botya biso na défi, il faut bojouer se vie ya principal, bokoma kojouer se na baprincipal mpenza. Botie na miniature eza pendant 4 films, tokanga na monoko, botika na ofinga ya Theresia. Bolakisa so na reconnaissance d'abord ya mama ya bino envers bato babimisa ye. Ebwana yango te. So bino bobino bwana reconnaissance te place bowuta, ebongo bino boluka reconnaissance ya dati, pourquoi? Au moins kutu dati aza reconnaissance epa mama Olive, parce que aza na tata ta na mama te. Mama nakoma papa, nakoma mama na ye, hormis Nzambe. Nzambe na première position, deuxième position tokotya dati, tokotya mama Olive, parce que dati aprésente biso mobali na télévision te. Bato bakufela baparent, bamama, bapapa, bao bakoma baresponsable na bango yaka mibali na bango. Parce que dati aprésente biso mobali moko te officiellement, officieusement na télévision. Mama Olive wana koma kwa papa, koma lokwa mama, koma kwa nyonso. Ntango ntango ozomona banoko ya lokoso lokwa banoko ya badati, noko swaki ti vanda, noko zwa kiti vanda, omiyoka, zwa kiti vanda te. Yo fozo ebonga, zwa ebonga, zwa tabouret vanda. Yo fozo tabouret, zwa tabouret vanda. Po comment expliquer bino boluka reconnaissance ya mutu, tandis que ye moko na bo likolo aza na reconnaissant te? Si et seulement si que tata aza reconnaissant avec la maman, maman Olive. Bon, soit entre parenthèses, namoni émission moko bolobi ke yo sila loba bagéra bafanatique te. Ok, c'est bon. Sikoyo bino botala, toloba makambo ebe toyebani, bobake moto oza na monopole apesa mot d'ordre mpo moto ayoki. Sikoyo comment expliquer tata kopesa mot d'ordre te ke batika, batika odémarre mama Olive? Nde bochange maloba wana, seke mpe tata alinga balobela ye, seke mpe tata alinga baproblème. Mpo na logique des choses, soki sila alobaki bagéra bafanatique te, seke tata abaki bagéra bafanatique, okopesa mot d'ordre, fanatique bayoki. Sikoyo bino bobiki fanatique ayokaka. Sikoyo mpani tata okopesa mot d'ordre te ke bafanatique bayoka? Nga aza na wana, nga na wana. Pourquoi tata akopesa mot d'ordre te ke bafanatique bayoka, babake oui, tata alobi totika? Bofinga sila matin, midi, soir, pour quelle raison? Bofinga sila matin, midi, soir, pour quelle raison? Dati aye ya makambo ya tata na mwana bawana, bango bayebani makambo na bango, azalaka camarade papa na bango. Soki aréclame mwana, mwana nyonso mpe so amoni trop c'est trop, aloba na mama, aloba na papa na ye. Soki dati alobi amoni bainjustice moko envers chez la tata, aloba na la tata te. Papa ata biso mutu nyonso na mokili, so mama bango akomi kodekona moke libanda, mama, mama osa mabe, mama osa mama tika, papa tika boye. Soki moto alobi na tata na ye, oyo le problème? Ata tata, tata ndimaka bétise, tata ndimaka soni. Oyo oh, yaya toki nango logique. Tata, tata ndimaka soni, tata aza lokola berceau, aza lokola liziba. Akoyamba kaka nyonso. Bo supporter ye. Boko supporter pas place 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 ya Dadi aza message yo lela. Tande bo livrer mwana nga publiquement. Tande bo livrer mwana nga spectacle. Toyoka. Toyoka ya ensemble, ko to analyser. Po bomonaka likwa lokoso, likwa fufu, bosundoli mwana. C'est ridicule, c'est décevant. C'est ridicule. C'est ridicule. Fufu kaka. Fufu kaka. Na ndako ya Vincent fufu ezangaki. Na ndako ya na ndako ya Dati fufu ezangaki. Fufu kaka. To limbondo kaka. Ah! Ya ya. Komune nani? Boyoka ya. Eh? Toyoka to analyser noko zwa kiti vanda. Obiyoka. Nde baboyi awa babi yo te babo. Gos, nasaleli yo mpena ngo na audio mpo ozala nango comme preuve. Sikoyo mpena na comprendre vraie face na yo envers nga. Eh, na comprendre mpena vraie face na yo. Ça fait un bout de temps oyo na observaka yo et na comprendre mpena qui tu es. Hein? Donc euh, désormais place oyo nga place oyo omoni place oyo nga nazalaka nde olobaka nazalaka cousin na yo présentaka nde Bellevue cousine na yo hein? Place oyo olobaka nga nazalaka cousin na yo présentaka Bellevue cousine na yo. Soki moto akomi na niveau ya koloba boye, seke amoni trop c'est trop. Seke amoni trop c'est trop. Adage moko baluba baloba na na chiluba mais nayebi yango na chiluba te. Balobaka manshi ya mumenu manshi ya mumenu nayebi so alobi mabe baluba so baza makila munoko na yo okobwaka ndambu omela ndambu Quel que soit erreur ya Dati, quel que soit nde Dati aya lobi mabe soki mpe nde botia alobi mabe mpo na Bellevue. Bino, bino famille ya Dati bokoki kobimisa Dati en public te, bokoki livrer ye en aucun jour. Ata basali pa papa Vincent aza mpe papa leki ya Dati lokola nde bino mpe ba papa leki ya Dati. Donc Vincent mpo olinga bonheur ya Dati nde bino mpe bolinga bonheur ya Dati. Babaka ba protégeaka d'abord la famille. La famille est très sacrée. Toyoka. Donc vraiment otie ligne rouge entre nga na yo ya pour la vie. Nayebi yo yango lelo. Nasala yango mpe na audio mpo oyokisa yango bato. Tu es méchant. Wa moteya mabe moko namona te na vie na nga. Bellevue nde ndeko na yo. Comprendre hein? Bellevue azotinda bato bafinga Mama Olive na télévision. Bellevue azotinda bato ba dénigrer Mama Olive. Mama Olive oyo asungaka bana na yo. Toi tu pré Vincent ah ya Vincent Chiluizi la voix du peuple alaka na mama bazala na batantine bela bazalaka na tantine sila bazalaka bango nyonso bazalaka nyonso bazalaka nyonso kuna soki kutu Vincent azwi alobi ke aye aconfirme mpo aza confirmation bosa to analyse bofinga Vincent tabino bofinga Vincent te oh tabi via mwasi ya Vincent ya problème te tout le monde a un passé ya sika ya te lokoza noka vie na ye eseki ezaka ye ya problème te tolekisi soki kutu bobi bobi le passé mwasi ya Vincent boloba le passé na bino yano ndeni moto ana le passé rose aza te aparka ye mo nzambe mpo aza le passé parfait to mpe rose na moi na ngai te bana lelo ti lobi aza te donc ntango Vincent kiabi ke bazoyoka bazotinda bato bafinga mama Olive oyo asunga yo ah ya Vincent ya Vincent emati ye naloba likambo oyo Vincent asala makambo aloba bazoyeba ndenge koagendre yango te toyoka ya Vincent yoka explication ya Vincent aexplikaka na monoko nini siffle. Toi tu préfères passer à la télé pour me salir et salir Dati. Tu penses vraiment que tu oyo ozwi mpena kilo na wana oye ofungoli monoko ozoba na télévision tu penses vraiment que yango yo mpena fale ya kosala ok Bellevue cousine na yo Bellevue ndeko na yo moi je, je fais plus partie dans la mutu na yo ti okufa oloba su te nga na bandeko na yo merci gos nasaleli yo mpena ngo na audio mpo ozala nango comme Est-ce que eza na sens? Adage balobaka singa famille ebendanaka ekatana te, boyebi yango te. Adage balobaka singa famille ebendanaka ekatana te. Na sa moyoyo bino boluka sila reconnaître que Bellevue moto atinda afungola chaîne. Bolanda. Soki peut-être Vincent alobi kaka ndambu, mpo Vincent mpona makambo aloba, alobi kaka ndambu, abombi mosusu oyo balobaka obwaki ndambu, omeli ndambu, manche mameno makila monoko na nga na obwaka ndambu na omela ndambu. Abwaki ndambu, ameli mosusu, aprotege mpe Dati abi non, mpo soki bango bakende misala ndenge ya 12, ata batantine na Dati nga benga bango batantine, benga bango babelvi par rapport bakombo na bango. Mais ntango atie kaka tantine par rapport à respect, ya par rapport à respect, c'est qu'ils ont respecté bango sur la preuve du contraire. Peu importe makambo ekoma, peu importe baindifférence, peu importe makambo so eya lelo, mais si au moins on comprend kaka que oui, c'est notre, c'est ma tata, c'est ma famille, je dois le respecter. Aoyo azo respecter, parce que où est le problème okoya koscandaliser le biso mwana? Où est le problème okoya kotiela biso Dati, botia na miniature, botombole, bosala miti, bosala bémission? En plus mpe tokepa toka mpe pai papa leki yango so mpe cousin ya badati. Ona makambo oyo ozwi place wapi? Na makambo oyo ozwi place wapi? Nani apesi yo monopole olobaka kati makambo oyo? Ozo préféré obebisa bondeko na yo likolo ya bato kuta mo na télévision. Tolongola TV, tolongola YouTube, mpa mambo osala un mois ka 2 mois esila nango, mpo okoapportele tantine eloko balonga te. Mpo Dati aza comédien na bandeki kotourne kuna, banda osepela na ye lokola otourne mpe sumuna te. Ye nayebi te, eke baotya okuta otourne ata na film moko, baotya te, mpo bato oko balobelaka bango baka bacomédien, batya bango te. Basoi-disant bacommunicateur mo baza oyo tosala bathéâtre, théâtre esimba, mais bakotya bino te. Oyo ngai nakomaka, bakotya yo te. Baosala casting, baotyaka daili yo, baotya yo te. Oh, il faut réclamer, il faut réclamer. Baosala casting, baotya bato lelo, mais baotya yo te. Non, non, c'est ridicule, c'est trop ridicule. Oh, c'est ridicule, c'est trop ridicule, c'est décevant. Balobaka toujours le mot, ntango ozoluka reconnaissance ya bato, est ce que yo moko mpo ozala reconnaissant place outa, place babimisela yo? To se voiler la face te, tosalaka te ke oka mpona kati nalobelaka sila to mpe te. Entre nous, bacomédien ebele leso baza barespect na vie, c'est grâce à cette dame. Peu importe mabe na ye, peu importe nde batya ye, nde bacréele baproblème, toboyi te, mais barespect, badignité bacomédien bakóma nango lelo, c'est pour cette dame. Mama Olive aya azwa bacomédien oyo balobaka na lodeba, mais boyebi lodeba, aza bacomédien na lodeba, azwi bango na esika ya misère. Bato mosusu bana problème, baza na baproblème ebele, bamosusu baza na baproblème ya baperruque, bozoya tournage no ya bozotokatoka, mais lelo bokoma na respect. Lelo bacomédien bakoma na bakoma na baaudimat makasi koleka bamusicien pour cette dame. Atia bino na bastanding oyo esengeli, amata bamisusu mpe baavion, apesa bamisusu bambongo babala, ata balelo oyo bakoloba te. Mour alobaki yango awati, bato mosusu bamata baavion mpo na mama wana. Ata mabe na ye, balobaka moto asali yo bolamu aka na tort te. Onga na oyebisa o moto asali yo bolamu na vie, ata aza mabe, aka na tort te. Comment est-ce que ntango ozalaka na mpasi, bato wana nyonso bazala te, bapesa yo respect, bapesa yo barespect parce que okomi lelo ndako na kuna te? Makambo ibutu, je suis pas là. Nga naka na voice ya Vincent, ya Vincent alobi clair, ya Vincent alobi clair na ma propos na ye. Ya Vincent marché bamoto, ya Vincent alobi ti, alobi clair, alobi que lokola yo préféré bato mosusu, okati singa famille, babaka singa famille ekatana te. En plus bino okolivre Dati te. Dati aza oyo ya bino, Dadi atikela bino. Bino faut protéger Dati na mabe na malamu na ye. Ema na félicita bamama babota bakuluna yo so mona bango nde balelaka na baparke, na bakomi to na baprison makala mpo na bana bango. Aotalaka mpasi ya 9 mois. Bino faut bozwa explication ya 9 mois. Bamama nyonso baoke baokanga bana bango, baokeba makala, bamama bakataka maputa, bana bacycliste na se. Mwana na ngai akakuluna te, opération likofi eya awa. Bamama boni balela bana, ayebi ke mwana ne kuluna, ayebi ke nayebi tosala eloko na bien na babaparke, tomonaka bafamille na boni bayaka. Siko bino bopréféré bolivre oyo ya bino, oyo biso baluba tobaka oyo ya yo manchi. Makila munoko na nga na obwaka ndambu na omela ndambu. Impossible na mela nyonso luvunu. Impossible na mela nyonso luvunu. Makila munoko na nga na bwaka nyonso plutôt. Bo préférer bo livrer Daxi pour na ba bien matériel pour na 50 pour na 100. C'est ridicule. C'est ridicule. C'est ridicule, c'est décevant. mpona nga nakamwaka eh. bongo osalaka baémission ya baréférence ya émission ya bato ya kala bosala yango ndeni bino bokokondanaka te ke sila na bacommunicateur ya mabe mpo na mona nga communicateur ya malamu to oyo aza parfait kuna namona nga te oh, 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 bino mpe boswana bofingana boswana bofingana ti na bien demer na sara baswana bafingana ti sara afinga mwana demer ti mais lelo bavande bango bavanda émission baosala émission baoseka donc ocomprendre yango logique yango logique Donc bana batike bino boswanaka bolobanaka maloba mabe ya somo nake mosala te nabika demer na Sarah. Sarah afinga mwana demer. Mais toyoka bango bona bango mosala émission bango moseka bango mata. Donc YouTube rien n'est impossible. Na YouTube oh, rien n'est impossible. Poso na yoki voice oyo ya Vincent Loba na motema ezoki. Ah toyoka na voice. Goss, nasaleli yo pena ngo na audio po ozala nango comme preuve. Sikoyo pena na comprendre vrai face na yo envers nga. Euh, na comprendre pena vrai face na yo. Ça fait un bout de temps oyo na observaka yo. Et na comprendre pena qui tu es. Hein? Donc euh, désormais Place oyo nga place oyo omoni place oyo nga nazalaka de olobaka nazalaka cousin na yo presentaka nde Bellevue cousine na yo hein place oyo olobaka nga nazalaka cousin na yo presentaka Bellevue cousine na yo donc vraiment otie ligne rouge entre nga na yo ya pour la vie nayebi yo yango lelo na selongo mpe na radio mpo oyokisa yango bato tu es méchant wa moteya mabe moko namona te na vie na nga Bellevue nde ndeko na yo comprendre hein? Bellevue azotinda bato bafinga mama Olive na television. Bellevue azotinda bato ba denigrer mama Olive. Mama Olive oyo asungaka bana na yo. Mama Olive akundela bino ndeko. Batia Dadi na ba rang moko matanga Dadi batie na na nini na, na stade de martyrs. Yaya moto asungaka moto asala bato bolamu azala na mabe te. Eh? Pour près tokende na église mbongo ya ndoki na ya ndumba na ya sorcier eyebanaka te nyonso batya na mabonza sikoyo moto asalaka bino bolamu moto atya abimisa bambongo na ye ata aza ndoki aza mabe te abaka moto ambongaka na raison boyoka yango te moto ambongaka na raison boyebi adage wana te je vous ai appris oh là là che Yo, toi tu préfères passer à la télé pour me salir et salir Dati. Tu penses vraiment que tu oyo ozwi mpena kilo na wana oye ofungoli monoko ozoba na télévision tu penses vraiment que yango yo mpena fale ya kosala ok Bellevue cousine na yo Bellevue ndeko na yo moi je, je fais plus partie dans la mutu na yo ti okufa oloba su te nga na ndeko na yo merci gosse Nasaleli yo pena ngo na audio po ozala nango comme preuve. Sikoyo pena na comprendre vrai face na yo envers nga. Euh, na comprendre pena vrai face na yo. Ça fait un bout de temps oyo na observaka yo. Et na comprendre pena qui tu es. Hein? Donc euh, désormais na soni bino mo eh, eh, na yo moko ntango oyaki na émission soki soit disant papa leki yango ozwana okiti ovanda yo moko toyaki na émission oya peut-être o contredit maloba dati okata soni ya famille te okata soni ya ba la famille est sacrée phrase na la famille est sacrée oyoka otanga na classe te bayekoli so te kuna la famille est sacrée eloko mosusu osala yango fo toyoka na soni eloko mosusu okosala na vie fo koyoka na soni otolobi ke ah oyo ndeko na nga peu importe mabe mwa place bato bazalaka mabe ezanga te mabe ekoya mais tokóma na baniveau moko te tolobi toregretaka en plus soba bato ya ndeko moko oyo ata mwana ndeko nga batikela nga bino bokolivre dati mpo na yo okolivre yo tolivre oteki bo ezau lokola supa ya limbondo limbondo kaka na sauce ya likaya boye oteki dati. Na 50 na 100 bakabelaki ya moka. Boya e makambo eza likolo ka eloko mwa moka boteki boteki dati sikoyo Vincent motema bopapa otala ye dadi ye dadi en vie ye sanga fini atata nga alobela dati tosala eloko yango bien ya dadi en vie ah bino bobosana bato mbango eh? Yo mwasi okufi olongwe, yo mwasi okufi olongwe. Badadi kitambala tapis rouge, nsoto kinsomina mutandu mundele. Ah, mabele mokonzi. Ah, ya dadi banyama bazwi place, batoro bangoto bobo. Ah, ba sans esprit, ba nswapa nzi, ba nkelenkyo, ba mankenena, ba nkoninta. Ah, ya dadi. Ah, ya dadi. Omema bato banzonzi kopesa bato bafilme bacasting mokili ignore. Babeti kaya, babeti kaya bango ya yo babeti te. Eh babeti balobi ke bapesa dadi mbongo ya tournage. Tantine ajoue pa tantine, tantine apesa ye mbongo. Ebongo oyo dadi asalela tantine abeti te. E bobeta lisolo na nga fo bobetaka mpe oyo bobetaka bien te yaya. E bobeta lisolo ya mutu, beta mpe ya yo ti oyo mpe moto wana asalela yo, beta mpe ya yo. Badadi kitambala mvi. Ah, théâtre yango kaka, YouTube yango kaka. Ah, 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 la leli. Osanti noso analyse mpo bino ofinga to comprendre nana ba argument. Je manque pas des arguments. Non se référer pa epa bato te. Naoloba makambo nayebi oyo namoni oyo naanalyse. Sikoyo bino boyaka baresi kuta alobaki sila bana madilu songolo kuta alobaki sila remerciaki banani ya gabi kuta oyo oh, yaya yaka lobela biso ba produit na yo, bo expliquer biso na kuna tozotuna Liza ke wapi ya Liza, ya Liza azojoue te pourquoi? Bwana ba explication ebele kofournir biso, babosaka ba échappatoire. Bwana ba dossier ebele, ba demande des explications eza ebele. Expliquez-nous d'abord. Bobokanisa ya Teresa mpona nini? Mpona yango ah. End of 6 Yunde come here. Place oyo nga, place oyo omoni, place oyo nga nazalaka oyo baka nazalaka cousin na yo, présentaka nde Bellevue cousine na yo, hein? Place oyo olobaka nga naka cousin na yo, présentaka Bellevue cousine na yo. Donc vraiment otie ligne rouge entre nga na yo ya pour la vie. Nayebi so yango lelo nasala yango mpe na radio mpo oyokisa yango bato. Tu es méchant, wa moteya mabe moko namona te na vie na nga. Bellevue nde ndeko na yo. Okaboli famille kaka mpona moto omoi na réseaux sociaux, opréféré olivre dati. So lelo dati ana abali, ozwa mbongo te. Lelo ozo dati ana, lelo ya likambo ekomeli dati ana, yo olela dati. Ta niveau, ta baniveau bokóma nango, ta baniveau bokóma nango mpona oya mpe na dossier ya Marie Jeanne. Ana dossier na ye Marie Jeanne sali. Comprendre Bellevue totina bato bafinga Mama Olive na télévision. Bellevue totina bato badénigre Mama Olive, Mama Olive oyo asungaka bana na yo. Toi, tu préfères passer à la télé pour me salir et salir Dati. Tu penses vraiment que tu oyo ozwi mpena kilo na wana oye ofungoli monoko ozoba na télévision? Tu penses vraiment? Biloko mosusu na bandeko, botika biso biso tosala makambo yango. Botika bayoutubeurs, bayoutubeurs basala makambo yango. Bayoutubeurs baye balobi, biso mpe bazongisi ekenda na bongo. Lipa te elali ya yo, elali ya nani, elali ya elala bongo, elala bongo. Soki ntango bino bongo okota na bapolémique oyo etali bino te, bosuka wapi? Ena sens te, ena sens te. Opréféré osacrifie famille, opréféré na yo sacrifie famille ka likolo. Mais nayolaka botika bayoutubeurs basala yango mpona bayoutubeurs towana. Biso na bacompte à rendre na biso na biso te. Toyebi ke nalobi epai ya lobi, tolobani esila ya papa papa. Mais ntango bino eloni bobota na famille na bino, yo kasi datisa na osepela na yo. Yo oyebi te ke famille mosusu mpe ekabwana mpe ti mo ya lelo ekomaki okufi na ye te, mpe okufi na ye te, olambe lamba lia na oya na nga te. Okompa mpo nini bokomela ba niveau botute ba bordure, bolekisaki ba limite, bolekisa ba ndelu. Il faut te ba makambo tosala, tozala ba maîtrise ya makambo tosala, c'est très important. À bon entendeur, salut. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Wana tshona nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo. Awa na Kams Beauty, Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère 123, commune ya Bakongo. Awa ezalaka bongo te, oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Ah, Bakongo, wana ya bongo. Donc, awa mpona make-up ba perruque kitoko. Donc, eza espace na make-up nde esalama awa. Donc, awa ozala déçu te. Donc, manicure, manicure, soin de visage, soin de visage. Okolatisa ba marié, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout. Location ta voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya e, makambo eza. Voilà.